Bendición, pueblo de Dios. Estamos en la hora que hemos pactado. Que Dios nos bendice a todos. Yo sé que hoy es un día realmente importante para nuestras vidas y queremos entrar en nuestro momento de la predicación. Como lo sabemos, es el tercer domingo del confinamiento. Es importante, hermano, en Cristo entender, no hay casualidad en Dios. Lo que estamos viendo, yo sé que nuestros antepasados lo vieron, pero nos ha tocado a nosotros a vivir ese momento de ese confinamiento dentro de nuestros domicilios. Y había algunos que fue exilado en Babilonia, en Asiria, es también confinamiento. Y sin más nada, te invito a orar conmigo. Padre amado, gracias. Gracias en ese momento maravilloso. Y aquí estamos como un pueblo agradecido, un pueblo que está delante de tu rostro, que en este tercer domingo de confinamiento queremos seguir haciendo lo que tú nos has mandado, a predicar la buena nueva, en el momento favorable o desfavorable, a seguir haciéndolo. Padre, bendice a cada uno que en ese momento está seguir en directo ese momento de la predicación de ese domingo, que queremos hacerlo como siempre, hermano. Gracias por tu presencia donde tú estés, Señor. Gracias a tu presencia donde tú estás, hermana, hermanos. Y gracias, Señor, por tu presencia también a nosotros, cerca de nosotros. Y como siempre, te invito a estar en la presencia de Dios. La palabra dirá, el salmista dirá, vale más estar 1000 días, un día en la presencia de Dios, que estar 1000 días afuera. Y llegamos a nuestro momento para escuchar la palabra de Dios. Espíritu Santo, gracias. Toca cada corazón. Levántanos. Ayúdanos a no perder la esperanza. En nombre de Jesús, como un solo pueblo, todos digamos, gracias, Señor Jesús. Amén. Bien, como lo hemos pactado, hoy es el tercer domingo que quizá no estamos juntos en el local que Dios nos ha concedido. Cada uno está en su casa, siguiendo lo que realmente podemos seguir. La palabra dice en Romanos 13, toda autoridad viene de Dios. Ninguna autoridad que no fue concedido para Él, por Él. Es el motivo, debemos seguir como hijo obediente. Y la palabra nos dice de cada momento favorable o desfavorable, de predicar la palabra de Dios, de animar el pueblo de Dios. Bien, hoy te trae una palabra, un mensaje esperanzador que debe dar fervor a nuestra oración. Hermano en Cristo, en este momento tan duro, es siempre debemos orar a Dios, levantar nuestras manos, levantar nuestras miradas hacia Él, donde podemos venir realmente el socorro. Y como te he dicho, hoy quiero hablarte de un mensaje esperanzador
a animarte, a darte fuerza. Y como siempre vamos a apuntar, Miqueas capítulo 7, de versículo 8 hasta 20. Quizá llegaremos solo hasta 14, pero apúntalo, Miqueas 7, de versículo 8 hasta 20. Salmos 23, de 1 a 6. Bien, solo voy a leerte de 8 a 14, Miqueas, y te voy a dar el tema que vamos a desarrollar. Amén. Bien. Te he dicho, Miqueas, hermano, hermanas, es importante seguir. Di conmigo amén, tú estás ahí. Di conmigo amén, mamá Pastor Esperanza. Di conmigo amén. Pastora. Gracias. Que Dios te bendice. Miqueas capítulo 7, del versículo 8 hasta... Voy a leer hasta 14. Tú puedes apuntar hasta el 20. Así dice la palabra de Dios desde 8. Miqueas capítulo 7. Michée chapitre 7. De verset 8 et 20. Maintenant autant en latin à 14. Tu, enemiga mía, no te alegres de mí, porque aunque cae, me levantaré. Aunque more en tiniebla, Jehová será mi luz. La ira de Jehová soportaré, porque pequé contra él, hasta que juzgue mi causa y haga mi justicia. Él me sacará a luz, veré su justicia. 10. A mi enemiga lo verá y la cubrirá vergüenza, la que me decía, ¿dónde está Jehová tu Dios? Mis ojos la verá, ahora será hollada como lodo de las calles. 11. Viene el día en que se edificará tus muros, aquel día se extenderá los límites. En ese día vendrá hasta ti desde Asiria y las ciudades fortificadas, y desde las ciudades fortificadas hasta el río, de mar a mar, y de monte a monte. 13. Y será asolada la tierra a causa de sus moradores por el fruto de sus obras. 14. Apacienta a tu pueblo con tu callado, el rebaño de tu heredad, que mora solo en la montaña, en campo fértil. Busqué pasto en Basán y Galad, como en el tiempo pasado. Amén. Hasta aquí. Y el versículo 8, como te he dicho, voy a repetirlo. Tu enemiga mía, no te alegres de mí, porque aunque cae, me levantaré. Aunque more en tiniebla, Jehová será mi luz. Yo, munguna nangai, kosepela te, ata naza kokweya na kotelema. Atake naza kati na molili, Nzambe akozala pole nangai. Loba nangai merci kozali. Bien-aimé, to tali oyo eza vraiment maloba ya Nzambe oyo tolingi partager na pokwa na lelo. Hermano en Cristo, apunta el tema. A ti que te gusta apuntar. Nuestro tema de hoy está ahí en el versículo 8 como: no alegre de mi desgracia. No alegre de mi desgracia. Kosepelana pasi na ngai te. Bato lingala. Ne te réjouis pas de mon malheur. Bien-aimé, totali maloba oyo Nzambe, nayebi toza na situation moko eza difficile. Oyo biso nyonso tokomi koloba basigne de la fin, ba makambo oyo ba prophétie. Bien-aimé, liloba Nzambe ezoloba na biso te ke tokomi na temps oyo tokoki komona ke eza temps oyo biso toloba eza temps ya suka. Alors, soki toke na Luc chapitre 21 verset 11,
tozomona Bible na biso ete ekozala na situation moko difficile. Haverá tempo difícil, como nos diz Lucas capítulo 21, 11. Tempo difícil. En Mateo 24 igual. Pero, por ejemplo, en Mateo 24, versículo 8, la palabra nos enseña solamente será el principio de dolor. Hermano en Cristo, lo que estamos viviendo no es el fin. No es el fin, diciendo que es el fin del mundo. En esa dificultad, en esa situación difícil, habrá sobreviviente, habrá remanente, habrá gente que sobrevivirá. Pero Dios nos quiere enseñar a nosotros, a la nueva generación, que tendrá la oportunidad de pasar esa situación difícil, de entender, de saber cómo debemos vivir. Como te he dicho, no alegre de mi desgracia. Kusepela na pasi nangate. Cuando hablamos de desgracia, hablamos de desastre, de adversidad. Desgracia es percance o adversidad, como te he dicho. Acontecimiento finestos. Pérdida de consideración o favor o cariño. Quizá en ese momento la gente está burlando de nosotros. Y sobre todo la iglesia, los cristianos, burlando. Pero son acontecimientos que ha pasado. Te explico, por ejemplo, en 1720 había el peste de Marsella. Pasando 100 años, 1820 había cólera. Y en el 1920 es lo que es llamado realmente gripe español. Y hoy, 100 años más tarde, coronavirus. Hermano en Cristo, son cosas que pasan, pero nadie puede burlar de otro diciendo, ¿dónde está? Como te he dicho, tu enemiga mía no te alegre de mí, porque aunque cae, me levantaré, aunque more en tiniebla, Jehová será mi luz. Digo conmigo amén. Que Dios te bendiga, hermano en Cristo. No alegre de mí. Habla de la ciudad de Jerusalén personificada. Estamos hablando del profeta Michée, que del año 745 al año 715 profetizó antes de Cristo. Son cosas realmente hoy en día podemos aprovechar. Eso habla, no alegra de mí, habla de la ciudad de Jerusalén personificado. Y cuando hablamos de Jerusalén, estamos hablando de ti, de yo, que somos iglesia. Hermano Cristo, no sé en ese momento, en esa situación difícil, algunos burlan de otros como otros son más pecadores, tienen más culpa, pero es algo que Dios nos quiere enseñar. Hermano en Cristo, Jerusalén, una ciudad protegida por Dios, como Isaías 62, 1 nos dice, por amor a Jerusalén no descansaré. Hermano en Cristo, Dios nos dice, por amor a ti, Él no descansará. Él es tu protector. Aunque la gente puede burlar. En ese momento, algunos se burlaban de la iglesia, de los cristianos, porque el mundo solo sabe burlar. Israel como campo de viña con vallado, en Salmo 80, versículo 12. Israel es como un campo de viña. La viña es imagen de Israel, que Dios valló con cerca, protegiéndolo. Pero, como dice Salmo 80, llegó en un momento, Dios quitó esos vallados y los que pasaban estaba estropear esa viña. Hermano en Cristo, igual a cada momento, Dios no quita ser nuestro protector.
Dios prometió ese gran desastre y el enemigo se alegró. Es el motivo que estamos hablando. No alegra de mi desgracia. Kosepela na pasi na ngai te. Bien aimé, na ebi oyo nyonso azwi situation oyo difficile. Non seulement bomba na ndako, non seulement à perdre vie normale. Akozwa ngote lokole loko ya kochola mutu mususu. Bien aimé zali kambute oyo chola mutu oyo. Tuzolobela Israël, tuzolobela libota na Nzambe. Bakomaki na situation moko difficile oyo esalaki ke bakomprenaki yango. Alors, tant tolobi Jérusalem personnifié, tozoloba langage était Jérusalem comme église, ezoloba ke koseka pasi na ngai te. Bien aimé, loba na ngai koseka pasi na ngai te, loba na ngai au nom de Jésus, loba koseka pasi na ngai te. Loba koseka pasi na ngai te. Ata na kwei na kotelema, loba yango bongo. Ata na kwei na kotelema. Loba ata naza ya kokangama na ndako na kobima libanda. Ata naza na possibilité te ya kosala mosala na salaka na kobima libanda. Loba na nga ata na kwei koseka ngai te. Bien aimé, Nzamba pambola yo yo mtoza na ngambo mosu ya kotala. Kozwa yango ka te mutu azoloba eza passé ekando. Mais zwa yango lokola message ya journal lelo. Na bino message ya lelo eza message ya espoir. Bien aimé, eloko asuka tokobungisa nde eza elikia. Bien aimé, okoki kobungisa elikia te na basituation oyo. Okoki kobungisa elikia te po yo oza na pasi mutu azoseka yo. Okoki kobungisa elikia te po oza oyebi te situation nini oyo kolekela yo. Yango tozoloba na ntongo lelo, non alegre de mi desgracia. Kosepela na pasi na ngai te. Ye loba lisusu kosepela na pasi na ngai te. Yebisa ndeko ane pembeni kosepela na pasi na ngai te. Bien aimé, eza vraiment eloko ya motuya oyo biso tolingi kolobela na ntongo lelo. Alors, nde tozolobela na Michée chapitre 7 verset 8 tina 20 totanga tina 14 ya kotala ke ezaki vraiment situation moko très compliquée, ezaki situation moko très difficile. Nde na toloba no, eza message ya espoir, eza message ya elikia. Bien, eza vraiment message moko ya elikia. Alors, bien aimé, Nzambe asala biso ngolu, Nzambe a permettre biso toko asusu ko avancer. Alors, place tozotanga pour comprendre que eza message ya espoir. Toke na Michée chapitre 7, totanga kata verset 7. Tobani totanga 6. Totanga 7. Michée chapitre 7 verset 7. Mas yo a Jehova mirare. Tolobi na yo eza langage moko Jérusalem personnifié. Quand tu as Mazio à Jéhovah, donc tu as la Jérusalem, tu as l'église, tu as le Banaza Jérusalem, le Banaza temple à Saint-Esprit, le Banaza Ndakonzambe, Loba, au nom de Jésus, Loba. Mazio à Jéhovah mirare, Loba Nanga, Kasinga Nagotale la kaka Yahweh. Loba, Kasinga Nagotale la kaka Yahweh. Esperare al Dios de mi salvación. Nagozela Nzambe yalobi konanga. El Dios mío me oira. Nzambe nanga akoyokanga. C'est ça to bengaka elikia. Bien aimé, ko perdre espoir te po comme ko saba calcul ya oyo kozala lobi. Bien aimé, oyo za lelo zwa na leçon banda ko se contrôler vie na yo. Ya on te lobi ete koseka ngai te. Tolobi pena bien que moninga non alegre de mi desgracia. Koseka ba passe na ngai te, koseka situation na ngai te. Bien aimé, lelo to comment ozota la situation moninga ozota la situation ndeko. Oui, ba prophétie loba. Alors, prophétie nyonso eza na temps, na demi-temps, na temps complet. Alors, Jésus akokaki kotalisa ba disciple o balinga batuna ye ke tala ndako oyo mabanga oyo kotikala ya libela na libela. Bien aimé, Jésus ezaki question moko oyo na Matthieu chapitre 23 nani atanga yango molimo zotinda na tanga yango na yebite pona nini na otanga yango na Matthieu chapitre 23
Quoi qu'il n'a nous développer thème oyoté. Verset 37. Verset 38. Matthieu chapitre 23, verset 38. Alors, sur Otali, na moi likolo, na ben na 36. Matthieu chapitre 23, tondo tanga 38, mais na ben na 26, na ben na 36. De cierto os digo que todo este vendrá sobre esta generación. Alors, ese iba makambu o Jesus akolo ba génération oyo makambu komona. 37. Jerusalén, Jerusalén, que mata a los profetas, apedrear a los que te son enviados. ¿Cuántas veces quise juntar tus hijos como la gallina junta sus polluelos debajo de las alas y no quisiste? Verset 38, verset 9. Y aquí, vuestra casa os es dejada desierta. Bien, me balobeli temple, balobeli Jerusalem, balobeli et kotika la désert. Alors, il y a un moment dans le chapitre où ils aussi là, hein, bien na continue à 39, porque os digo que desde ahora no me verá hasta que diga bendito el que viene en el nombre del Señor. Imbala moto kota na 38. Alors pardon na chapitre 24. Place tout monde question et ba disciple. Ba zongeli ba yokaki bien me yom to yokakati. Ba yokaki ma mujeza lobaki. Oh, comment d'accord comme un désert. Un juif bien-aimé a un judío. El templo era necesario. Era la belleza, era algo especial por un judío. Escuchando a Jesús diciendo, esa casa os quedará desierto. Cada discípulo lo tocó en el corazón. Es el motivo. Mateo 24 inicia. Cuando Jesús salió del templo y se iba, se acercaron a sus discípulos para mostrarle el edificio del templo. Respondiendo él, se acercaba a sus discípulos para mostrarle los edificios del templo. Respondiendo él, le dijo, veis, todo eso de cierto os digo que no quedará aquí piedra sobre piedra que no sea derribada. Y estando él sentado en el monte de Olive, los discípulos se acercaron aparte diciendo, dinos cuándo será esas cosas y qué señal habrá de tu venida y del fin del ciclo. Bien, mais pas signe attends. Nous avons un mot, nous avons expliqué que Jérusalem toujours une image, le temple est une image à un juif. Il y a un là que comment on la détruire, comment on perdre. Alors, ils ont pour Jésus mais comme bango. Alors bien aimé, souci na biso bandimi, souci na yot oza temple molimo mosantu. Souci na nga na temple molimo mosantu. Souci na nga o na zo l'église. Souci na nga Jérusalem. Ils ont vraiment un espoir. Un espoir. Bien aimé, il y a un autre bela. Nakati a Miché, prophète Miché a prophétisé à peu près. Après, Isaïe, il a pensé que déjà Bamboula. Pour ce qui est qu'on tam sous au monde na polémiser parole mingi. Alors bien aimé, on a zolo banayo na thème otozanango que Koseka, Kosepela n'a pas sinangaite. La gente estaba burlando de Jerusalén, estaba burlando realmente. Y Jerusalén, oh, un cristiano en ese momento destrozoso que estamos, hay gente que está burlando. Algunos se ve más protegido que otro. Algunos ve como el momento de criticar. Hermano en Cristo, las profecías se cumplirán. Hermano en Cristo, no es el fin, es solamente el inicio del dolor. Entenderemos, leyendo Apocalipsis, leyendo tantas esas cosas, entenderemos realmente que cada momento habrá remanente o residuo o gente que quedará en cualquier dificultad. Pero lo importante no es lo que muere, no es lo que queda, pero a los que queda debe entender por qué ha quedado. Hermano en Cristo, vamos a aprovechar. El alma que aprende a confiar en Dios no duda de su salvación final o la liberación. Hermano en Cristo, en esa situación difícil, debemos creer
que habrá salvación final. Di conmigo, Dios me liberará. Di conmigo, Dios me salvará. Es el motivo, ese alma o la persona que aprende a confiar en Dios no duda de su salvación final. No duda, hermano en Cristo. Es lo que hemos leído en Miqueas 7:7. Volveré mis ojos a Jehová. Esperaré al Dios de mi salvación. El Dios mío me oirá. La confianza, esa alma que confía en Dios, no duda realmente de la salvación final. Yo creo que tú crees en ese Dios. A pesar de esa situación, a pesar de esa pandemia que está matando, que está destruyendo a todo lo que ve en su paso. Como vemos las ciudades desiertas. Pero no debe dudar. Confíe en Dios. Yepsa moninga. Teli ne pa nzambe. Loba moninga nanga ko sekanga te. Ato moninga na pasi boy na ebiete nzambe nanga akobikisa nga. Emmanuel Cristo, vamos a salir de esa situación. Vamos a recuperar nuestras vidas. Lo que no debemos hacer es dudar de la salvación final de Dios. Lo van a hacer tembete. Lo van a hacer elikia. Es nzambe nanga akobikisa nga na situación. Dios nos salvará. Es el motivo que he dicho, el alma que aprende a confiar en Dios no duda de su salvación final o liberación. Jerusalén confiaba realmente que habrá salvación, habrá restauración. Hermano en Cristo, Dios nos va a restaurar, va a cambiar esa situación. Quizá es el tercer domingo que estamos en este confinamiento. No podemos reunirnos como siempre, adorar a Dios juntos, exaltar a Dios juntos. Pero créeme, te digo, no pierdes la esperanza. No duda en ese Dios, confía en Él. Esa situación pasará. Si alguien está alegrando de tu situación, de nuestra situación, tú solo diga, enemigo mía, no alegre de mi situación. Dios me sacará, Dios me restaurará. Hermano en Cristo, es importante. Ese hombre, como estamos diciendo de Jerusalén personificado, tiene certeza que su caída solo era la mano de Dios, una ocasión de levantamiento o restauración. Es el versículo 8 donde hemos leído. No solamente el alma que aprende a confiar en Dios no duda de su salvación final, pero tiene certeza. Loba naza nelikia, loba naza sir, que kukwea nanga ezali na maboko ya Nzambe lokola moyen oyo akotelemisa nga lisusu. Es lo que estoy hablando en el versículo 8. Miqueas 7, versículo 8. Te repito en castellano. Esa persona tiene certeza que su caída solo era en las manos de Dios una ocasión o oportunidad de levantar de nuevo o de ser restaurado. Bien aimé, nalobi na yo que foko za la sir que kokwea na yo eza na maboko ya Nzambe lokola kaka moyen ya kotelemisa lisusu. Loba Nzambe na yebi kotelemisa nga lisusu. Moninga na nga, ennemi na nga, to monguna na nga koseka ngai te. Bien aimé, tolobi monguna po nini mutu azoseka yo po ofandi na ndako aloba bino bato bosambelaka po ani bokangami na bandako. Bien aimé, liloba na biso te ke totosa Nzambe te. Liloba totosa leta te. Liloba na biso lilobi na biso pe te totosa Nzambe te. Alors, bien aimé, tango Nzambe azopromettre ke peuple oyo azomema bango na Babylone, amemi bango na Syrie, bakeno passe punition na bango kuna. Alors tango tozoloba confinamiento o confinement, tozoloba eloko moko ekozala à domicile nde tokoti na bandako, tokoloba pe en exil. Bien aimé, en exil elingi oloba bamemi na territoire, hors na territoire na yo. Loba na nga amen. Yango toza komona ke Nzambe amemaki Abraham to libota Abraham
na territoire oyo ya piaki bango te amemi bango libanda yango babenga exil amemi bango wana na territoire mosusu oyo eza ya yo te. Alors soki eza na kati ya territoire na yo neti awa eza na kati ya ndako na yo mais bakangi yo na kati ya ndako yango tobengaka confinement batie yo na kati ya ndako. Bien aimé, tomona Israël nord di tribu bamemaki bango na exil na Syrie et bamemi bango libanda territoire na bango et tomoni Israël sud to de tribu nde tobenga yango oyo eza Juda baya plus tard bamemaki bango na Babylone hors ya territoire na bango. Et bien aimé biso lelo tozoloba no onga nazoloba no onga nazoteya yo oyo tozosala ya 3 dimanche oyo bamemi biso baconfine biso selo bafrançais baconfine biso kati na badomicile na biso loba nanga me. Bien aimé mais eza na nguna eza na motu azomona yango ye moko ntango mosusu aza na situation oyo azoloba azoseka yango tolobi ya koseka pasi na ngai te. Non alegre de mi désastre Dios me levantara. Bien aimé eza vraiment ko remonter moral na yo eza vraiment ko kanisa te ke nzambe apesaka limite. Bien aimé Bible lobi 70 ya Babylone ntango ekokaki mba bato babimaki et 400 ans na Egypte ntango ekokaki mba. Bien aimé ntango ekokaki nzambe na loba nzambe na biso aza nzambe loba nzambe na biso bon loba nanga amen pesanga amen monene au nom de Jésus pesanga amen. Bien aimé tango kati ekokaki libote ebimaki na Egypte tango 70 ans ekokaki Bible lobi ayebisaki Nabucodonosor serviteur. Bien aimé nzambe utilisaka les misu bapayen comme instrument na ye comme instrument na ye po ako réaliser pour ça na ye. Bien aimé nzambe ako utiliser maladie oyo po comme instrument po kokisa posa na ye ya correction na biso. Bible lobi tata oyo adisciplinaka bana na ye te nani yango so yo mwana mpe azodiscipline yo te oza mwana makangu. Bien aimé mpo na bamisusu ekozala surprise mais mpo na biso eza surprise te. Amado en Cristo a lo demás puede ser sorpresa pero a nosotros no es sorpresa. La palabra dice no somos hijos de luz de noche para que esas cosas nos sorprenden. Nosotros somos hijos de luz. Bien aimé Bible omina biso na bathessaloniciens elobi ya biso toza bana ya molili te mpo makambo ezala surprise mpo na biso te. Mpo na biso makambo eza surprise te toza bana ya mwinda yango ifo tocomprendre mpo na biso eza nde leson loba nanga eza leson. Alors bien aimé ya omoni na Matthieu place na pesi biso kuna Matthieu 24 be Luc chapitre 21 mpo na bamosusu ezalaki surprise mpo na bato ya mokili eza surprise babiloko ezoleka bacatastrophe oyo mais mpo na biso eza surprise te. Bien aimé biso oza bana ya mwinda yango tozomona Miche azotala so koloba ete ata naza na kati ya molili Yawe akozala pole nanga loba ata naza na kati ya molili nzambe okozala mwinda nanga. Bien aimé alléluia ata tobombami na bandako. Bien aimé nzambe akozala pole na biso po biso toza bana molili te. Molili ezaka mpona ta moko moi ekobima le soleil levant ekotelema lisusu. Hermano Cristo levante se levantara. Jesus est le sol levante. Jésus aza le soleil levant akotelema lisusu pole ekozala su na vi na yo yango tozoloba na ntongo lelo koseka pasi na ngai te o kosepela na pasi na ngai te. Tiene certeza que su caída solo era en la mano de Dios una ocasión de ser restaurado de nuevo. Es el motivo, él estaba diciendo lo que estamos leyendo, diciendo, enemiga mía, no alegra de mí, aunque cae, Dios me levantará. Bien me likia yangwana. Ata nazaya kokweya, kosepela na pasi na ngai te. Ata nazaya kobombama, kosepela na pasi na ngai te. Ata nazomene sur vie na ngai te, ya adorateur, adoratrice, nako nzambe akotelemisa ngai lisusu. Bien aimé, es la esperanza que tenemos como cristiano. Es importante, hermano mío, hermano en Cristo.
Elle sabe que si la tiniebla de su tribulación le rodea, ahora el Señor será la luz cuando resplandecerá. Bien-aimé, ce que Jérusalem personnifié, yeba qui vraiment était que mulili oyo ya persécution, ya tribulation oyo ezingiye na moment oyo nzamba kozala pole na ye. Bien-aimé, situation ezingi yo na yebite sozolandanga na otangile longo na lobi. Elle sabe, tanga zocha elle o ella, la ciudad personificado, sabe o la persona sabe realmente que si la tiniebla de su tribulación le rodea, ahora él será, el Señor será su luz. Bien-aimé, foyo yeba ke soki molili ezingeli yo, atozoleka na sombre la vallée des morts, ndenge za na Psaume chapitre 23, nzamba kozala pole na yo. Na otangela ngo na Michée, eloko na lobi, na Michée chapitre 7, place tozali, Michée chapitre 7, na verset nango 9. Na lobi boy, elle sabe que si la tiniebla de su tribulación le rodea, ahora el Señor será. Na lobi no, sikoyo na fitir. Bo siko na yebi ozolekisa situation moko ya molili, oza na kati ya molili, oza na kati ya confusion, bien-aimé. Mais faut en elikia ke nzambe akozala. Bien-aimé, lelo oza na molili, mais lobi okorekipere vi na yo. Yango na Michée chapitre 7 verset 9, nasi na partie B nango, ezoloba na biso bo na bino na A na B, na eza divisé na A na B. La ira de Jéhovah supportaré pour que peque contra elle hasta que juiga mi causa y haga mi justicia. Elle me sacará a luz, veré su justicia. Elle me sacará a luz, veré su justicia. Bien-aimé, faut que yeba yango ete ye nzambe akolongola yo na mulili poko mona supole na yo bana ngame. Bien-aimé, on a na yo, il faut comprendre que situation zo lekisa mulili zo lekisa to ba tribulation zo lekisa. Sikoyo o ezingi zingio kolo akozala pole na yo. Bien-aimé, tant yo zo yeba yango te, tant yo zo comprendre yango te, o kota na dépression. Yango bien-aimé, yom to vai na ndako. Yom to mo kanisa makanisi go kanisa te. Mwana nzamba kanisaka toujours na nzambe na ye. Mwana nzamba kanisaka toujours pourquoi citation oye. Bien-aimé, mwana nzamba zo kanisa na kata Babylone azalaki, faut koluka be stratégie. Bible na biso ete Daniel azali ko bondela 3 fois na mukolo. Pour toujours na moment zo zela nzamba perdre likia te. Loba na obongse likia te. Yom to bongse likia. Yom to maniko saba calcul ya bambongo ba nini na kufuta ndako na ozo bien-aimé. Eza temps oyo te. Temps eza temps ya ko concentrer. Bible lobi Daniel quand na Babylone ba mibeko bimaki muto asambela te, muto asala boye te, mais akende kana chambre na ye. Bible lobi afungula ki fenêtre na ye. Atala ki vers Jérusalem. Azali na bit na zo bando Daniel chapitre 6. Continue ki habitude na ye. Yom tozola na kati ya ndako. Tant susu ndenge toza confiné na kati ya bandako na auto expliquer yo bien. Confination au confinamiento au confinement na balangi yo tangaka ekozala ya domicile na kati ya ndako yango toza. Soki eza hors ya territoire na yo yango babenga exil. Yango moni Daniel na kati ya exil na kati ya confinement na ye. A changer ki coutume na ye te loba na ko changer coutume na ngate na ebite semaine mobimboyo po to pesa ki trégua to tika ki temps semaine wa to kondela ki na si to landisa ki na ebite comportement no zaki ndenge ni na ebite so seda ki deva banguna na yo o tika bango ba sepela mais bien aimé tant munguna zo sepela tant banguna Daniel ba zo sepela ba bia to tchekal nini mobeko bimi ba basangana lisute. On nous a un problème. Bien-aimé, Bible 9 Daniel chapitre 6. Daniel
akotaki na ndako akontinuaki habitude na ye abondelaki nzambe abaki ete nzambe banguna na nga basepela te nzambe banguna na nga basepela te mpona situation na nga mpona malheur na nga mpona désastre na nga nayebi ete na omona lisu pole bien aimé oyebi lisolo ya Daniel chapitre 6 e baverifiaki bayaki bakangaki ye alors biso balobi na biso tozala na bandako me balobi na biso te tosambela te bien aimé babino te kobima te me na ndako na yo ozosala nini tuna moninga ozosala nini na ndako qu'est-ce que ça de tout cas ça es derrotada pour lo que el enemigo está haciendo la alegría del enemigo bien aimé est-ce que opoli po moninga po mutazo seko ndenge nazomona babande ezosirikile bino bosambelaka boyebaki baprofesi bien aimé profesi toyeba te profesi nini tokoyeba te profesi nini oyo biso tokoki koyeba te bien aimé nasi bozokima vitesse na kota apocalypse eta mosuma mpe bozokimela bozoka kocomprendre yango te bien aimé bozokomprendre yango te eza tante ya koningana et même na 4e ouverture ya 4e saut na Apocalypse chapitre 6 des versets 7 à 8 Bible lobi cheval ya jaune ntango ayaki amemaki biloko oyo tozoloba oyo baguerre banini amemaki peste oyo lingo loba liwa e Bible lobi azalaki séjour de mort liwa aza kotambola na séjour de mort e Bible lobi bato bakufaki ezalaki un quart ya bato bakufaki bien aimé oyo eza suka te loba na nga nzambe nayebi ete yo kokangola nga loba nzambe nayebi ete na omona lisu pole c'est ça l'espoir elike yango oyo ya bandimi oyo bazalaki na Babylone oyo bazalaki na confinement na kati na Babylone Daniel ayebaki yango Daniel aza kosambela azalaki kosenga azalaki koreconnaître ke oyo eza cause oyo bamemeli biso alors bien aimé nayebi te yo soko ozoreconnaître soko ofandi na yo ozotala faute olingi opesa faute bien aimé bainstitution mosusu oyo nzambe atia bazosala mosala na bango baminganga bazosala bamikonzi bazosala mutu nyonso azopesa part na ye yo part no nini bien aimé Daniel ne se préoccupaki te mpona mobeko bazwaki Daniel se préoccupaki te mpo nzambe apermetaki bamema bango na confinement na kati ya Babylone non azalaki un jeune de 12 à 14 ans et na bajeune mosusu mais base retrouve na kati ya situation difficile ekozala ka na biso e biso bato nomoni situation nazoye biso après 100 ans napesi oka 4 1720 ezalaki na peste babengako peste à Marseille omona on internet so otangi ebomaki bato ebele e après 100 ans na 1820 baobengako kolera moko mpe ebomaki mpe bato ebele 100 ans après et 100 ans après bapesi biso balobi na 1920 oyo babengaka grippe espagnole babi ebomaki mpe bato ebele mais 100 ans lisusu tose retrouve alors nayebi te bato wana na tangi baza lisu te alors baoyo mpe bapasaki grippe oyo ya 1920 ntango mosusu tozoloba lelo baza mpenza te oyo bazalaki na 2 ans 3 ans baza te koza na 100 et quelque ata aza me aza ya kopanzana mais biso bato oza na raison oyo tomoni yango alo toloba te liloba suka bien aimé yo ozala na eliki ete nzambe akobimiso na situation oloba na nga amen pesanga amen ya monene bakiselanga liso amen bakiselanga alleluya au nom de Jésus yebisanga amen koperde eliki ya te nzambe akozala lisu pole no nzambe akobimiso na kati ya tinel oyo oza alo bien aimé nzambe na biso avertira biso yana azoloba na yo ntango azoloba na makambo asini afin aza kopesa badisciple ne leson mpo bacomprendre ke makambo ekozala boye mpona bamosusu ekozala surprise mais mpona bino ekozala surprise te eza nde leson loba na ngai eza leson alo bien aimé mpona bato mosusu babenga so bafils ya moi surprise ekozala te mais bato ya butu babible obia biso tozala bato ya butu te mpo makambo esurprendre biso non bien aimé ekosurprendre yo te okokwena na buzoba te mpo mutu akoseka ozala mopanzi yango loba na motu koseka mpasi ekwelinga te kosepela na mabe ekwelinga te bien aimé
So pointé dans Esaïe chapitre 9, verset 2, Esaïe 50, verset 10. Autant yango pour tout enrichir la situation où vous allez cirer que tout bima. Esaïe chapitre 9, verset 2. Bible 9, c'est autant yango. Esaïe chapitre 9, verset 2. El pueblo que andaba en la tiniebla vio gran luz. Los que moraban en la tierra de sombra de muerte, luz resplandeció sobre ellos. Amen. Alléluia. Bien-aimé, babi peuple où eza kotambola kati na molili bamonaki lisupole. Libota oyo bazalaki bafandaki na mabele oyo ezalaki na kufa. Babi mo lumière bamonaki lisupole. Bien-aimé, ntango yo ozomona bamort oyo bazosite, ozomona combien de bato ba 700 ba 800 ezosala osomo, mais nazoya ko asire yo ke okomona lisupole. Loba nakomona lisupole, loba nakomona lisupole, loba nzambe akotombola nga, loba nzambe akorestore nga. Bien-aimé, ekomi tante ozala panike, ekomi tante operdre coutume na yo. Daniel aperdaki coutume na ye te. Et même, adisikaki vi na ye akotaki tina libulo balion. Balion baliaki Daniel te. Tango roi yaki kotuna Daniel, nayebi tosambelaka nzamba bomoi, répondre nga soko oza vivant. Daniel abaki amen. Yebisa loba amen. Bamusu bazomona neti okokoti na ndako bien aimé loba na ndako naza eza suka te. Awa eza place nzambe atindi nga. Nzambe akotombola nga lisusu. Nzambe akomema nga lisusu. Et les mêmes idées dans Esaïe chapitre 50, verset 10. Toujours bakomona pole. Esaïe 50, verset 10, Bible le binapsobo. Qui aille entre vos autres que teme a Jehová y oye la voz de su siervo, el que anda en tiniebla, carece de luz, confía en nombre de Jehová y apóyase en su Dios. Babi, ¿quién hay entre vosotros que teme a Jehová y oye la voz de su siervo, el que anda en tiniebla y carece de luz, confía en el nombre de Jehová y apóyase en Dios. Oya azotambula na molili a confier na kombo au nom de Jésus et à s'appuyer na Nzambe. Bien-aimé, na yebi biso tout azotambula na molili. Biso tout tozomema suba vi na biso te, mais faut tozala rassurer. Faut te confier na Nzambe et te tokomona lisopole. Loba nanga amen. Pisa nga amen. Bien-aimé, kukanisa teke nengo koti prison no koti oyo ozosala su vie ozakomenete bokomo nayebi ndako boza nango te bokomo beta tour bozotala na bana bokomo provoke babiloko mosusu akosala. Mais bien-aimé, réserve ta moko mpo na Nzambe oyo akoconfie epai na ye mpo akomona lisopole. Na Michée kaka chapitre 7 verset 9 wana pa tototanga. Alors abalobi él entiende que su pecado que se une a él merece el juicio o la baja de jueces de Israël. Bien aimé, allons comprendre que les sumu na ye oyo eza ye kangami na ye ezo mérité jugement ya juge ya Israël. Bien aimé, peuple ou ba memaki nazo bano Daniel. Daniel a comprenaki yango mo plato bondela Daniel prière la Daniel ezalaki Nzambe bakoko basali mabe bapapa basali mabe biso to nga na sali mabe e biso to sali mabe lomba nanga amen. Bien aimé, lelo na te prière ozosala tango ozosala prière faute ya kingandi faute ya ndeko oyo faute ya église. Bien aimé, Daniel azoki faute ya mutu te abaki tozo mérité. Nous avons péché contre toi et si koza loba Dieu, nous avons péché contre toi, nous avons péché contre tes commandements. Loba nanga Nzambe to sali mabe. Bien aimé, koloba te ke basali ba to sali mabe. Tant tozoba Israël personnifié, pardon, Jérusalem personnifié, tozoba église, assemblage. Bien aimé, yoko ke no loba kuna te faute za tel. Daniel a na 12 ans, 14 ans tamba kangaki ba ma beni ni asalaki, mais akota ki na kati ya situation wana exil wana. Bien aimé,
tant si oza nakata ndako oza exilé nakata ndako pour kobima libanda te oza ba limite mais il faut comprendre ete mabe oyo ezosalama ata yo salama mabe te mais lata yango c'est ça la parole de Dieu yana zoloba accepte la discipline divine ya moni première partie ya Michée na ototangelo déjà chapitre 7 Michée chapitre 7 natangi na si partie B na partie 7 Bible zongo na bisobo 9 partie A pour que 7 verset 9 B au total to bandaki roba na place elle me sakara à luz y verrait sur Christ. Na partie A ilobi la ira de Jéhovah supporterait kanda nzambe ngai na ko supporter pour que péché contre elle. Bien aimé, reconnaissance à péché. Ah bien, na ko supporter fimbo nzambe na ko supporter jugement na ye. Pour être na sali mabe liboso na ete yango Daniel azakoloba. Hasta que vulgue mi causa y haga mi justicia. Bien aimé, si tango bien aimé, nzambe na limite wa pesaka. Tout à oloba tant passé to baki était à cette église Smyrne. Bo supporter 10 jours. Akomena bino na ba prison, bo supporter 10 jours tina kufa. Si manganza mina opesa no couronne de vie. Bien aimé, il faut te reconnaître que Nzambe azana biloko na ye. Oya jijaka. Bien aimé, ce que les longs Nzambe jige église na ye, à permettre que l'église na ye, elle la confiner, elle la exiler, elle la quelque part. Mais Bible lobi, elle le livre Jérémie, et dit bino batoza na Babylone. Bokanga mino kote lo bananga men. Abi botonga banda kubola la banda kuwala lo bananga men. Abi bobota bana bala na bino babala babota bana lo bananga men. Alobi ete bolo na banzete e bolia bambuma ayeba ki ete et kozala vraiment long exil na bango za mu 70 ezebele bien aimé et koza mulai biso to ebite na bino ezaka na 3e dimanche to sanganité alors nzamba yebi mukolo ko bimisa biso mais eloko biso to ko sala te esika oto to bosa na nzambe to banzambe to comprendre des causes ti yo ko kata likam na biso ti yo ko juger yango Michée azoba na biso ete ko sepela na passe na ngati na biso ko telemsanga lisusu. Bien aimé, c'est important ya ko comprendre langage ya nzambe. Pero sabe también que vendrá el tiempo que el Señor tomará su causa en su mano. Partir ya oto tanga. Ah bien aimé, non seulement ndimi péché na ye, non seulement ndimi lisumu na ye, mais azoyi ba peke nzambe na verset 9 pas autant. La ira de Jéhovah supporterait pour que péché contre elle hasta que julga mi causa y haga mi justicia. Bien aimé, ayebi ke tinzamba akokata likambo. Bien aimé, tinzamba yemta ko libérer biso. Bien aimé, nzamba aza na capacité ba, nzamba aza na capacité. Ana na capacité ko changer situation na un clin d'œil, bon totalement mo changer. Alors, les mêmes nzamba permettre yo kota na ndako, o permettre ete situation elekela biso. Les mêmes nzamba yemta ko kata likambo. Oui, to ignorer te bakonzi na biso ata bazoloba ata bazosala mais toyebi ke ntango nzambe akosala intervention na ye. Bien aimé, Bible obi na biso ete Nabucodonosor ye mutu amemaki peuple oyo kadi na captivité ya Babylone, mais ntango ntan ekokaki ayitilizaki serviteur na ye Cyrus. Quando llegó el tiempo usó a Ciro como su siervo y Ciro declaró realmente la liberación de ese pueblo. Bien aimé, Nzambe a utilisé une situation oyo mais yimo pem da otinda les sous-serviteurs na ye oyo ko libérer biso na situation oyo ko zonga so na position oyo mais eloko biso to ko sala te to ignorer que to sali mabe te pour ko meni biso na Babylone. Daniel a prié bongo te yebisa muninga changer forme na prier yebisa ye cambia tu forma de orar. Nzambe alinga bato ba reconnaître Nzambe alinga bato ba mikitisaka. Bien aimé, l'humilité précède la gloire. Non, non, Daniel Baki, nous avons péché contre toi. Daniel Baki, to sali mabe. Yope loba yango bien aimé.
loba ete tosali mabe me nayebi yo nde okozwa situation na nga na maboko. Dilo una vez. Pesa nga amen, pesa nga malamu. Pesa nga amen. Pesa nga amen au nom de Jésus. Bien aimé, et ça c'est même important ma mtozoloba awa. Et ça, il y a motuya. El versículo 10. El versículo 10. Podemos decir, aunque hoy la diversidad, oh mis angustiador, está burlando de mí. Bien, mais tu es bilelo, pas te belé, pas au monde en wa, bien bo sambela ka bobomba mi, na utang lo verset 10. Y mi enemigo lo verá y la cubrirá vergüenza, la que me decía, ¿dónde está Jehová tu Dios? Mi hijo lo verá, ahora será hallado como lodo de las calles. Bien aimé, ¿dónde está Jehová tu Dios? Nzambe na yo aza wapi? Batu bazoloba no, oui, na yo bazoloba ngo. Aunque hoy la diversidad, oh mis angustiadores, está burlando de mí, diciendo, ¿dónde está Jehová tu Dios? Ellos lo verá y será cubierta de vergüenza. Bien aimé, baonga komona, comment nzambe kotombola lisusu. Bien aimé, batu bamona ki koma peuple ekendaki na kata prison avec faiblesse. Mettons babimaki na force. Bien aimé, yom toza na kata confinement oyo. Yom to koti retraite oyo lingai ko kota te. Nzamba koti retraite oyo pour changer ministère na loba nga amen. Nzamba pesi biso temps oyo pour mutu na mutu a changer forme na ko moni la nzambe loba nga amen. Bien aimé, tant to bima bato to kota kite. Bible na biso ete mbuma oyo balonaka yango kake bimaka. Mais si vous avez des côtés, et une possibilité pour la première mbuma sika. Bien aimé, Nego kote na ndako boye. Na habité yom toza chante de l'Éternel. Yom toza adoratrice, yom toza évangéliste, pasteur, docteur, prophète. Bien aimé. Tant tozo bimana sipo makao désastre o eza mondial. Et ce désastre est mondial. Yo no sé quand tout va salir. Saldra igual. Bien aimé ngatanga nazolo bana yo awa. Jamais na vie na mona na jour mo 800 personnes. Babete wa mindu kite malade bomi bango. Alors, tant makambo bandaki jour to kota na mona ba 100 et quelques mais bazolo baga ke banu mata mais bien aimé jamais na zela ki tout que na ba 600 ba 6000 morts. Mais non, c'est impossible. Bien aimé, tant to bima awa, to bima bato yo tete koti. Dans zo bima awa yo mosali na nzambe bien na lobi mosali na nzambe na lobi ka ba pasteur te ba évangéliste te ba na lobi mosali na nzambe c'est o azo servir nzambe dans zo bima awa bien aimé bima différent et loko oyo tant zo to mona yango li soute mais o to moni bien aimé et changer bon nzambe na biso et changer forme na biso o ya go sepela aunque hoy la diversidad mis angustiadores está burlando de mí diciendo, ¿dónde está Jehová tu Dios? Viene pasó a Pinzambe na bango. Ellos lo verá. No tengo los verset 10 a Michel, chapitre 7. Ellos lo verá. Y será cubierta de vergüenza. Bango bako mona yango. Pe bako tika la bako tunda na soni. Bien aimé, mutako para l'église azate. Bible lobi, yoza Pierre. Mais na rocher oyo. Na ko édifier église nanga na otango Matthieu chapitre 16. Oyo pouvoir akufa e ko leka likolo na mote. Loba pouvoir akufa e ko leka likolo église de. Tu es Pedro. Pero con esa roca yo edificaré mi iglesia, donde la puerta de Hades no prevalecerá. Bien aimé, kufa e ko dominer te bien aimé. Nasi bat bazo seka, balobia, bazo sepela, babio, azaya kukweya. Aunque he caído, Dios me levantará. Bien aimé, nzambe akotombola yo, pe bakomona. Ne dozotanga na verset 10. Ellos lo verá. Los que están diciendo, ¿dónde está Jehová, tu Dios? Ellos lo verá. Y será cubierta de vergüenza. Y mis ojos la verá. O mis ojos contemplará su desgracia, pues será
pisoteado como el lodo de las calles. Bien me Bible bien bako zala bako niatama lokola poto na banzela bien me tanto to banoleka to bano ko piétiner bango lo ba to ko piétiner benemi na biso to ko piétiner bo bazo seka biso lelo lo ba to ko niatela bango bien aimé bako za ba marche pied na biso po photo élévation ya ka marche pied faut zala plus bato bazo chola plus bato bazo finga plus to ko za l'élever bien aimé tant nzamba bombi biso tant nzamba memi biso na Égypte tant abimisaki biso avec ba miracle avec ba makamba minene tant nzamba memi na Syrie abimisaki bato avec biloko ebele tant babimi na Babylone babimaki avec force mosusu bien aimé yo moto koti na ndako yo moto bombami na lobi de 3 dimanche tozosangana te oyo eza 3e dimanche oyo tozalaka na badoration moko ya ensemble tozosala yango te mais tant tokobima bien aimé tokobima différent babi oyo azoseka lelo akomona akozala koniatama lokola ndenge baniataka potopoto bien aimé akoniatama. Asiria será instrumento de Dios para ejecutar la ira de Dios. Bien aimé, nde na otoloba no otala on Esaïe chapitre 10 verset 6. Assyrie otozolobela Jérusalem nord ekendaki Assyrie mutayaki nde azaki instrument nzamba utilizaki po bamema e Babylone ayaki instrument oyo nzamba utilizaki po bamema bato pardon Nabucodonosor bamema bato na Babylone. Alors bien aimé eza vraiment motuya. Alors tozokende na biso kosukisa na Psaume chapitre 23. Bien aimé Bible na biso natangelo kaka chapitre oyo na otangelo kaka verset 4. Psaume na bino Psaume 23 topontaka ngo note de 1 à 6. Bible na biso boyo na verset 4. Alors rapidement zotangelo bandi na Jehová es mi pastor, nada me faltará. En lugar de delicado paso me hará descansar. Junto a las aguas de reposo me pastoreará. Confortará mi alma, me guiará por senda de justicia por amor de su nombre. 4. Aunque ande en valle de sombra de muerte, no temeré mal alguno, porque estaré conmigo. Tu vara y tu callado me infundirá aliento. Bien aimé, peuple wana otozolobela baiki très sûr ete ata bazoleka na vallée à sombre de mort nzambe akozala na bango nzambe akoprotege bango yango moni so tozongi na Michée chapitre 7 pa tozali yango les mêmes paroles na 14 Michée chapitre 7 verset 14 comparé ba parole yango komona yango ke eza presque yango moko oyo na ototala na Psaume oyo na ototala na Psaume Bible na biso boye oyo ototala na Psaume Michée chapitre 7 verset 14 yango totala na Psaume 23 verset 4. Bible na biso boye apacienta tu pueblo con tu callado y el rebaño de tu heredad que mora solo en la montaña. En campo fértil busqué paso en Basán y en Galad como en el tiempo pasado. Bien aimé, ata tozoleka na sombra vallée de mort lelo. Tu es bien te yako restaurer biso. Encima del juicio que atraviesa el mundo, o los cristianos, aspiramos a ver otra vez la mano divina. Amén. Gozaremos del cuidado del pastor por excelencia. De domina Psaume 23. Le bon berger azago bate la biso même toujours les kana sombre la vallée de mort. Même toujours les kana tinel yako bate la biso lisusu. Ye a vous permettre biso tito que no mona lisu pole. Ata toza ko kuya lelo. Mais toujours croire que toko telema. Bien aimé ata toza ngata ya Babylone. Toza limité, kosambela te, kosala boye te, kozongisa boye te. Mais bien aimé, to reconnaître ma amna biso, mais to yebi ete nzambe akotelemisa biso lisusu. Bien aimé roi, akotisaki Daniel na libulo bankosi, atiaki caché na ye. Mais Bible lobi,
azalaki sire ke Daniel bakolia ye na balion mpo ezalaki impossible à sauver abi Daniel ngai na sauve yo me nayebi ete nzambe na ya kosauve yo oloba amen eza na mutu moko azoloba ete bandeko oyo nasi bakoke esili bakoti mai mais bien aimé bango mo bakoloba lisusu oui nayebi ete nzambe na bango kobikisa bango bien aimé toyebi tozoleka na vallée ya sombre de mort mais baton to nzete oyo ya paster yango nzete oyo elingi oloba ekorrigeaka biso Psaume 23:4 elobi m'infundira aliento bien aimé correction eza mpo ezongisa yo mpeso lisusu vitalité eloba nanga amen bien aimé ntango le bon berger azomema na nzela malamu okoti na kati ya tinel bien aimé susi na eza bokobima tinel ntango yo tokei na gauche abeti yo fimbo eza pozonga na kati bien aimé ezokopesa yo vitalité ezokotondisa yo vigueur gozaremos del cuidado del pastor excelencia. Aunque estamos atravesando el valle de la sombra de la muerte, el contacto de su baja o el baja, bien aimé, ata tozoleka na sombre oyo tozoleka, mais contact ya fimbu wana loba nanga contact ya fimbu ya nzambe, loba nanga contact ya discipline ya nzambe oyo tozwi eza nde fimbu nzete ya paster ezwi nde touche biso nzete ya paster soki etouche yo eza mpo epesa yo infundiri yo epesa yo encourage yo yango babi eza message encouragement bien aimé eza message encouragement nayebi ke tozoleka na sombre ya vallée del mort nayebi ke tozoleka na badifficulté oyo eza non seulement toza confiné mais confinement oyo toza nango eprovoke bamakambo ebele eprovoke catastrophe oyo ntango mosu ekolia batemps ebele mpo toka korécupere mais yo bana okanisa te lokola bato mosusu bazokanisa oyo bazosepela mpo na page na yo bazosepela mpo na makambo ekweli yo kozala na ligne wana te epuis yo mona différent bien aimé nakotoyebi biso Psaume 23 na verset 4 nzete wana contact na nzete wana yango babengaka discipline contact na nzete wana na fimbu wana yango babengaka instruction discipline na nzambe eza enseignement discipline na nzambe abia mokongo azoba ebongi na fimbu bien aimé bazoloba te zoba azoba bazoloba ebongi na instruction souvent tozalaka baignorant toignoraka comment nzambe afonctionnaka alors lelo omona motu abengi biso zoba te na bano baproverbe 26 kuna babia mpunda abongi na fimbu mokongo azoba aebongi na fimbu enseignement bien aimé jésus enseignaki badisciple na ye mpona bacatastrophe oyo bamonaki temple alobaki non temple oyo ekokweya alors comme bajuif bakomanaki oyo bakomprendre comment temple na bote nango boye ekweya ye abandi koloba na bango Matthieu 24 abandi koexplike bango abi makambo ekozala bo bafaux christ bakoya bamakambo ebele koya mais bino bozala prudent bien aimé ntango azoloba bafaux christ azoloba antichrist akotinda bato na ye bien aimé tozoloba faux christ antichrist e soki antichrist nano abimi te me baantichrist baza déjà aloba nanga amen na 1 Jean chapitre 2 verset 18 Jean lobi eza déjà na baantichrist alobi antichrist oyo déjà bazoluka babeta bato bakache bien aimé pasi oyo epermettre yo kozwa kache te oza deya na kache oza deya na marque ya jésus kopermettre yango te bien aimé kozala découragé te na otoloba na yo meme ozotambola na vallée ya sombre mort me nzete oyo ya paster wana ekopesa yo courage parce que bano babi m'infundira animo bien aimé ekopesa yo courage yango ozoba no na ntongo lelo receve zwa elikia yo moto obongisaki elikia récupérer force yo moto obongisaki force ntango mosu oza impresario ozokalikile baperte banini mais bien aimé eza na eloko moko te eyaka mpo ezala mpona bolamu te bien aimé ntango le bon berger amemi yo na egypte ezalaki mpo apesa yo correction alongolo azongisa na terre promise ntango bamemaki bango na syrie ezalaki mpo alongola bango azongisa bango mpo baya koreconstruire temple bible elobi gloire ya deuxième temple
Et qu'on les cao la première. Bien aimé, à ta deuxième temple, nous avons un livre à GD, manef. À ta premier temple, au deuxième temple, et ça qui n'a pas splendeur, il y a la premier temple était. Mais, ça m'a qui était deuxième temple, gloire dans le mais bien aimé, à permettre le premier temple, là, vous savez que temple, moi, il y a apparence. Temple, moi, ça qui a la qui ça va, oh, il y a la qui ça a bien aimé, quoi, qui. Mais, fondation etikala ki ba nga fondation etikala ki et bien aimé lokola fondation ezali reconstruction eza possible ba nga reconstruction eza possible ba nga amen pesa nga amen munene tombola maboko likolo alléluia bien aimé c'est ça ndama fonctionner bongo reconstruction eza possible pour fondation ezali alors na bien le diable ayi ko empêcher comme empêcher qui Zorobabel, encore au tombe de la mire. Mais Bible Zacharie n'a pas été qui est grande montagne, qui sera planie. Bien aimé diable, dans un péché, avec un péché, te mire et tombe, ma pauvre fondation est déjà. Loba, la fondation est allée, reconstruction est possible. Loba était Jésus la fondation, loba était Jésus la pierre angulaire, loba était disciple de la fondation. Reconstruction est possible. Le bas qui est grande montagne qui sera planie. Le bas était, nous étions à pasteur, à bon berger, n'a eu contact nango. Contact nango est à dépôt découragé, contact nango est à pour être tombé là, le bas n'a main. Le bas n'a main. Attaque n'a pas quoi, qu'on s'est été. Aunque, me caído, non alegre de mi desgracia. Dios me levantará. Bien aimé Nzamba kotombola yo yango bien aimé na yako simba motema no non alegre de mi desgracia non alegre del confinamiento que estoy pasando terminará loba nanga me pesa nga me mune obondeli nanga Nzambe tata na lola oza malamu Bible na biso ite parle tantôt d'une manière tantôt d'une autre papa tozomona citation au Tchebiso, l'olenge to koloba awa. Soki confinement oyo eza yandaku, eza yandaku. Soki eza libanda ya territoire na biso, eza comme exil. Donc exilé. Bien aimé, confinement oyo ateza bandaku, mais pour na biso elongoli biso na lié na biso akilte. Éloigné biso na Jérusalem. Bible lobaki ete oh Salomon sambela gabiete nzambe talanda ko esiko to tongeli esiko to consacré esika o biso to sanganaka bien aimé to za temple eza consacré quoi que za bâtiment lo lenge bato bazolo ba mais eza makomi na yo et soki ba éloigner biso kana temple oyo esika biso to kozala même on biso na ba coin lointain Babylone Assyrie Égypte soki biso to gumba mitoleli to mikitisi au tombe la biso pe kozongisa biso sous na présence na yo papa merci pour na tongo lelo na ebiete tosali kilte moko oyo toza éloigné ne sika oyo to consacraki mpo na yo ne sika oyo biso totongelaki yo ne sika oyo biso tolobaki ete nzambe to présente o kilte oyo to présente esika oyo ezala agréé mpo na mabondeli eza esika kosangisa biso no kokabola biso mais seigneur tomoni ke circonstance moko ekaboli biso et si content nous sommes liés dans ma faute. Bien aimé le col Daniel, après ça qu'il faut pas moutouté. Daniel a bon de la galba qui était. Ba papa, ba salimabe, ba koko, ba salimabe. Et ngai Daniel a salimabe. Et après ça qu'il conclusion ba qui était. Bissonos do salimabe. Seigneur merci. Namabe, onyo se go cause bisolelo. Toza na se, yamabele, toza éloigné. Mais bien aimé. Oh yaya, oh nzambe. Olobaki na biso ete. Soki biso to kei, soki biso to mikitisi, soki to similie, oko guérir pays na biso. Papa, guérir mabele na biso. Guérir esika oyo. To bongisa ipo to kuta na Seigneur. Papa olobaki yo to ozongisa biso na présence na yo. Lolenge David. Pona cause ba faute na bimaki, azaki éloigné na Jérusalem. Et après ça qui ordre bazon sa arche avec des soki nzambe à permettre ngana komona les sous Jérusalem
ozongisaki ye na Jérusalem. Seigneur notre Dieu, lolenge ozongisaki bana Israël kozonga na Egypte, lokolo ozongisaki bango kouta na Syrie, lokolo ozongisaki bango kouta na Babylone, lolenge ozongisaki Daniel na kokima Absalom. Seigneur, na tongwa lelo na yebi yete esika biso toza okostondimi biso nyonso toza Syrie okozongisa biso. Papa zwa lokumu po ete d'avance totondi yo po toza na elikia ata toza ya kokweya tokotombwa makaka, ata toza na kata molili tokomona lisu pole. Seigneur, merci Nzambe ba prophétie na yo ekokisamaka, mais olingaki ba disciple na yo baza na surprise te mukolo yango ekokokisama. Yango lobaki ete bokozala mene devant ba roi, bokozala mene mais bo persévérer tina suka. Et lolenge Seigneur yo salaka osalaka lolenge nde moko. Paul alobi na biso ete toza bana molili te po makambo esurprendre biso, toza bana mwinda toyebi ete oyo nyonso eleki eza surprise te, eza nde ndenge otambolaka. Papa merci. Bible elobi ete antichrist akoya mais eza na eloko moko ezokanga ye soki elongwe nsima ya komanifeste. Mais Seigneur toyebi ete église na yo mokolo moko ekolonga mabele oyo, mais avant elonga na mabele oyo efai tomona makambo ekosalama. Pambola mwana moko na moko oyo aza connecté na ndako, touche motema mutu moko moko oyo aperdaki elikia, simba kondima mosali moko na moko oyo azoloba langage moko ntango mosu eza ya kodécourage. Zongisa ba langage ya motivation kati na bavi na biso. Papa nayebi ete lolenge David alobaki ete soki Nzambe olingi nakomona so Jérusalem. Biso pe na bandako toloba ete Nzambe soki olingi tokomona so lie na biso akilte oyo eza Jérusalem na biso. Pambola biso. Papa zwa lokumu. Merci pour na dimanche okabeli biso. Nayebi eza 3e dimanche oyo tokangami, oyo toza na kati exil oyo toza na kati ba domicile iferme. Papa zwa lokumu totiki nyonso na maboko no. Merci pour na dimanche kitoko na bandako toza pesa biso esengo, na bandako toza pesa biso motivation et yawe to l'action semaine oyo tokokota toza toujours na position oyo lingi. Papa liloba suka eza pa na yo, biso tolobi ete tokomona liso pole, biso tolobi ete ata toza na kata sombre vallée des morts toyebi ete nzete na yo ezomotive biso, discipline eza nde kodécourage te ne ezomotive biso. Pambola l'église nyonso locale, pambola l'église universelle nyonso. Papa toyebi okoya e totali so semaine oyo tozokota tobosani te kotali so baminganga oyo bazosala mosala frime baza na première ligne, totali so basoda, totali so bato bazoteka na bamagasin, totali so bandeko nyonso bazokende na balimpieza oyo nyonso baa na ligne bazocruise bamoto difficile batela bango. Yo oza malamu toyebi ete ata combien de bato baza kokweya me barescape baza. Merci mpona barescape na yo. Merci Nzambe mpona avenir, mpona futur tokumisio makilano ezinga mokili mobima e baoyo mpe na moma oyo bazoremplace kokota na bakilte ya bafacebook pambola bango. Merci mpona bachrétien nyonso e merci mpona banon chrétien nyonso tika ete Nzambe situation oyo esangisa biso koza malamu na kombo na Yesu. Lokola moto moko biso nyonso bafidèle bana Nzambe, biso nyonso oyo Nzambe akela, oyo Nzambe apesa pema oyo pema ekei te totomboli maboko mpe tolobi victoire au nom de Jésus. Alléluia. Tobete likolo maboko. Amen. Amen. Gloire à toi Jésus.